Ria. Eh, vraiment, nayebi te kwa. Site na yo ekomi kosepelisa poto mobimba, Angola, Braza mpe Congo Kinshasa basepeli, Abidjan bakotala yango, Paris mpe bakotala yango, États-Unis mpe bakomone aye sitango ehp media titango kitoko www.ehpmedia.com, sitango kitoko na kotala ema ai AEHP Media, Kindoki Politique, Chancy Amani, Pista Papa, HP Media, Gordon Dudu Kembeli, Edo Amani, Gordon Dudu Kembeli, EHP Media, Sito Gayare, AEHP Media, Tita Gayare, EHP Media, Tita Gayare, AEHP Media, Kindoki Politique, Chancy Amani, Pista Papa, HP Media, Ngalingaka nanga EHP Media, Ngalingaka nanga EHP Media. Bonjour fidèles téléspectateurs, chers internautes, ba amis à www.ehpmedia.com. Nayebi ke ero na Paris eza na baya mo boye misato basangani na kati ya Château Rouge. Moko kombo ne Aristote Kitambala, mosusu Thierry Kimfwe Mamazantomo et pourquoi pas Lux Pereira. Baosepela ero abia ata kutaga masolo yango abandi. Bien, nazanga moko te comme d'hab. J'ai un artiste, une star, bokopia bakombo tu bokopesa ye parce que c'est un artiste talentueux congolais moko ya kimia, ya propre, asololaka bien. Il s'agit bien de JD artiste. Bonjour JD. Ouais, bonjour Boni. Très bien. À part art dramatique, qui est encore JD? JD, à part art, aza na ye kaka garçon moko boye responsable, garçon moko responsable, donc mwana bato ya papa Désiré Iluwa pasteur et na mama Sara Bola Mpesa Iluwa, papa ya bana na ye. JD, aujourd'hui c'est vrai, carte pene epa na yo na minute oyo na poto obi kosala basamba tomosa so minene. Merci kaka po yo confirme yango. Donc merci vraiment, en tout cas merci mpe na bana poto oyo bandima koyamba nga na motema ofungwama, parce que bayamba ebele, hein. Bayamba ebele na batan na bango, bandimaki bango et puis nde bayambi ngai na mpe bango merci ebele. Donc Aristote Kitambala anga, Aristote Kitambala. Nous allons arriver JD. JD carrière, ouais. Aristote Kitambala. JD, combien d'années na vie artistique, combien d'années? Nazoyeba scène ya liboso nazala na vie nanga ezalaka na 2000. Amoni bonani ya 2000 ans oyo le 31, ya oyo ya le 31 je crois, oyo babiki yo non na ntongo nango. Mokili ezokufa. Ekufa. Ok, biso soki tosala baspectacle na nini, na église, église ya père quoi, donc. Wana okima mbango, lobi te nakufelaka na église. Nakufa na église, nde na bandela te. Donc na 2000 ans quoi, na 2000 ans, 16 ans yango ndenge Nzambe azonga biso. 16 ans de carrière oza, eza positif ou bien négatif pour toi? Oui, boulot tout ezala na basouffrance nango, ata oyo mpo osala oyo oviva bariate nango mo ebele, comprendre neti na ntango masongo moi ose déplace ti oya boye, c'est que toloba kaka ke te esengo kaka to mawa kaka, non. Mais maintenant sikoyo Nzambe arépondre na ye, c'est bon. Na 16 ans nyonso tofandi wana oyo tosala na mosala oyo, sikoyo tokomi na biso mwa bien. Bien, je vous rappelle, fidèles téléspectateurs, JD azali moko te artiste na kati ya famille. Nalukiluki bainfo na koti net, to découvrir que JD azali petit frère manager Kilewa, le fait manager, paix à son âme. Vraiment asepelisi ye poto mingi. Boyebi manager? Excuse-moi, vraiment c'est une question choquante. Manager pano na motema azalaki ndenge nini? D'abord ye mpe motu aza cher makasi, azalaka cher, aza cher, akozala cher mpe akotikala cher epa na nga. C'est parce que akolongwaka plus jamais, alongwaka plus jamais. Mpo alongwa epa na ngai, seke ngai nalongwe na nkombo ya Kiluwa. Vu que na nakomaki Iluwa wana oyo ye apporte, nga mpe na apporte, donc sika azalaka cher, comprendre. Mais Nzambe esi azwa ye déjà. Et puis ye moto apusaka nasala mosala na osala oyo. Jude azalaka ne joueur, Jude azalaka garçon mo alingani mamba bilamba Bajapon na quartier quoi, po bakolo nango lelo baza. Donc biso oza Bajapon na quartier à l'époque ya bana mike, tokola quoi, tolingaka komona olata mwa propre. Et après ça, j'ai des mannequins. Et par rapport nde tobakokolela grand frère mpe mwa ake tournage, amemi yo okoti kosimbele bilamba tutu nde spectacle naloba ya église ya père wana. Ye nde moto abanda kosala wana, baninga na ye basudi ata tututu bazwa mpe ngai agi de jouer, comprendre, nde mpe na joua ti lelo mpe nasepela na mosala mpe lelo naza nango. Excuse-moi, vraiment, nafongoli cette parenthèse mwa moke, parce que c'est un artiste, hein, manager asala ebele na kati ya art na biso ya Congo. Faut tobeta mpe na lisolo na ye. Opermettre nga tuna songa deux petites questions mpona So na boyi seke nakomoni ye ti ya na ngai, ye vraiment nde motu amemanga, asimbanga na loboko. Jide esala art, nasali mpe art. Et puis arriva Pifo, ye moto atika mpe Pifo. Donc ntongo azalaka déjà, nazalaka deja na Pifo na grâce na ye. Ye moto akotianga banzela ebele mpe ti lelo mpe banzela atikanga mona atambolaka yango moto. Combien d'années na se mabele asali? 3 ans. 3 ans na se mabele. Déjà arriva que Jude ovandi mpe na plateau quelque part, ozobeta vraie version ya liwa na ye. Oui, tobetabeta yango trop, tobeta yango trop, tobeta yango trop. Bato baesprit moke mpe bamekama mosusu bayokola esprit ke bameka kokangisa nga mpona lisolo yango. Mais vu que bamemaka baesprit moke, nga na nga chef coutumier na bango, todomina na biso ka bango leka normal. C'était vrai, manager azalaki akufaka, donc moto aprovoka liwa manager ezalaki mwasi ya ndeko na bino moko? Oui. Nom de? Tokataka kaka Nzambe kaka te, tokata sata te, tokataka kaka Nzambe, parce que emoni motutu ayebi, motutu ayebi keno. Kombo ya ye mwasi yango? Kombo na ye na motu na mposa na na longole na motu ti, mpo mobali na ye adaya gafa epa daya. Donc no tie na motu na ndeni, mpo aza semeki na nga te, auti kozala mpe semeki na nga te. Merci, nakangi parenthèse wana. Vraiment, tobeta sikoyo lisolo ya manager. Aujourd'hui manager oza koévoluer toujours na groupe nini na minute oyo? Ouais, présent président. Président ya groupe nini? Arsenal d'art. Arsenal d'art, vous êtes seulement sur net? Les agences wana oleka awa nde sikoyo nde tobandi mpe mama net na yango. Ah, bostopa télévision te? Tostopa. Pourquoi? Taka chaîne te ya bapossibilité, ozwi mwa lamo, ozwi nosomata mwa bodi boye. Eloko baartiste ebele bazodéclare na yango. La fois dernière nayambaki Gesho, je sais pas si vous connaissez Gesho. Gesho bafani ye mbote place baotala biso. Badéplore toujours eloko ya bachaîne, kofuta artiste afutaka chaîne. Te, eza vraiment mpasi makasi. Omoni mosala tosala oyo, todépensaka baénergie na biso, comprendre, todépensaka baénergie na biso à 100. D'abord de 1, koraisonne na histoire, kokoma yango, et puis koluka balie bandako, batournage, totambola nano na bamoi eya pale mosusu, oyi boye, baboyi na bango, fo oluka so mosusu lisusu mosusu mpe bobandi boye moka nde tosala émission boye, kolo pale mpa kokota mpe no, ah, pas chez moi, kata, comprendre. Boluka sikoyo nini bocréer lisusu bamayele te, esopi bino so bamayele, fo boluka bocréer deuxième salon oyo to tolongwe kuna mitonu toza nanu koto, comprendre biloko wana. Je crois bato baolanda nga batala bathéâtre. So omoni kaka da balobi da bongo deuxième salon, yeba ndako babandelaki, babengani bango oyo to balongwe. Babiloko wana esalaka biso mabe te. Na bachaîne tolekaka, omoni chaîne bazo préféré batia Banigeria, batia basérie na bango ya baluna, batia yango na basponsor, comprendre. Non kino ma mosusu groupe ya JD, soki nafutaka 200 $ par mois, parce que biso mpe ya bachaîne ebandika na ba 200 $ ti likolo kofuta chaîne. Exemple, ngai atinaka na 200 $. So nafutaka 200 $ par mois, soki mwa moko nafuti te, soki mwa oyo fin du mois nafuti te, yeba semaine wana baotianga te. Babosanaki no nalekaka na chaîne na bango, nafuta te, suka nao nafutaka, mpo nafutaka, mais baolekisanga te, comprendre. Babiloko to wana ekoma sikoyo kodéranger. Je préféré groupe ezala nango. Est ce que botena mpe compte na qualité artistique? Biloko bosalaka vraiment, bafilm vraiment ekomama kitoko, bafilm ezala vraiment réalisé kitoko, po je pense pas que soki eloko eza qualité bien, chaîne bakotia baexigence ebele, je sais pas. Grâce na ngai eza mapesanga mwa capacité ya kokomata film, ya kokoma film, et puis apesanga mwa baidée mpe ya mwa bien. Banda esika nazalaki pa Deta Faust, Les Érudits, ti toyo osungamaki La Duchesse na groupe na ye, ntango poto atikeli yanga na masala nga Tino Matuza, ti lelo mpe Jide aza na groupe na ye moko. Naza na histoire moko te. Oyo tosala erata. Et puis même na bafilme tosala, bilo na biso tosala baneti wana. So na yo joue, so babengaki na joue eloko liboso, nayoka histoire. Bobufe histoire avant, bobufe nga rôle na nga, bobufe nga histoire. Après histoire, bopesi nga rôle na nga to boexplique nga histoire na ndenge na comprendre histoire. Mama moko epusi nga mpe na créer babiloko moko boye na histoire na yo moko, kaka na improvisation na nga na kati ya scène, na briefing. Epusi nga mpe nakolisa mayele na nga, comprendre. Mais noki na ye mama bando briefe nga, mama ke no tableau osala bino ozala limité. Mais so na comprend histoire, eza boye, eza boye, eza boye, eza boye. En tout cas, eloko création elinga so na beti yango esala bien. Mama nasepesi kolo nani metteur en scène to kolo film, comprendre. Yango omona sikoyo lelo mwa Nzambe apesa bavisibilité ezala mwa ebele na biloko yango. Mponi so na ye tournage, tableau, briefing ya mabe, en tout cas ma nalobaka nga fama naloba me bato nako kojouer na bango. So osali mabe na biso, non, excuse, coupé te. Moni kote tobeta yango boye, so obeta yango boye, eke mabe. Mpo ani? Mpo baexplique nga histoire, comprendre yango. Est-ce que vous travaillez aussi avec des réalisateurs? Te, sikoyo biso na biso na théâtre na biso oyo, bathéâtre tozosala oyo, soki moluka baréalisateur bamaka ndesi Banigeria, bafilme ya Jacki wana, se ebulu edai nango mpo moto afuta bango te. Politique toka kofuta biso yango te. Donc tokoma osalaka baaide kaka na logique vraiment ndenge ezala to ndenge njonzinga ezalaka ya kala ya baCD wana. Mpo na kala vraiment tonie mpe bapolitique te. Na kala eza bapolitique bakofuta bato ba $500, ba $300, ba 1000 mpe bakoma okema tournage. Boza na tuka komela to ya kolia, et puis ozwi salaire no ya bien, ozongi pale. Mais lelo tokoma koyele neti omasala ngo obengaki no eloko moko ezala agide, eloko ya te, mais mwa transport kaka, mwa mai eza. Donc vi mpe eza nango mosala na nga mpe nasalaka mpo soki naboyi bakosalela nga ngo, comprendre. Il faut nasala kaka nde mo tosala, comprendre yango. Mpona baréalisateur, mbongo bafuta bango eza te. Eza mpena liboso nga monaka réalisateur. Natangi na Imika awa, nazwi information kuna pendant 9 mois na réalisateur. Naotosisa bastage na nga na Mirador, comprendre. Baya naosisa bastage na nga na Mirador, mais so na mi nazwa oyo nayokoli kuna, naya kotia yango. Ma mosusu, exemple ndisi na site eza boye, na ye réalisateur ya site mosusu ominaki bafuta yanga boye, mosusu patron baye na ye, ozo comprendre. So elengi no tournage moko ezali na ye etaki réalisateur, comprendre, producteur wana abaye na ye yango. Solo na expliqué kuna bacondition eza so na ye fe nayeba histoire, naluka nayeba histoire eteke na réalisateur to na comprendre histoire na mema mpe na ndenge na nga moko boye, comprendre. So mpe règle moko ezali sur place ya coupe ya cameraman, pardon, moni eloko oyo tongi toloba, omoni prise ozwa oyo te. So ozwi prise oyo esala mpe goût, eza kaka valeur na yo moko, esala bien, esala biso te, esala yo moko, parce que toza na prise de vie, comprendre. Tosalaka effort ya obakisaka moke moke. Projet d'avenir ya Jude, opensaka nini na avenir na oyo etali mosala na yo? JD. Ebele boza so boke kaka poto, paf, botiki na bino art yango. JD, d'abord eloko ya liboso, nasalaka nanu théâtre te mpona pense kalobi nake poto te. So nasali bongo na boma bolo, olobi esimba te. Boso botongo na bayebaka te na poto na bavivre ndeni na nde bayebi nga lelo, non, osala kaka, comprendre. Mais soki Nzambe apesi temps, ekoki dadi poto wana toke na biso. Mais noki naofandaka nanga epa nga nde na boye Aristote Kitambala fema nde aza bongo fe fema ye basangana fema. Libanga mokolo. Ye fema so fe basangana fema na Karine Manesa, mama Nezosie, na Béatrice Ngunza, na Marlène Ngunza, comprendre, na sere nanga Ana Veta Air France Abillère na nga, basangana mpo basangisa lar, babengisa Jide na poto wana, bomi mama obulo na nga, comprendre. Mais so ntango ekoki, comprendre, masu tokokende na biso, toke tofandi, tobeti mpe mato tutu. Jide lobi abulaka ke non, azala producteur, azala producteur. So Nzambe apesi ye. Non, commerçant, parce qu'il y a des producteurs, des commerçants, attention papa. Nayebi valeur boulot oyo mpo nasalaka yango. Baproducteur ebele baza baproducteur, bayebi boulot oyo te, ayebi ni kojouer ni eloko aleka mpe nango te. Ebele mpe baproducteur ebele tokomisi bango baproducteur. Bakomi bacameraman lisusu. Tokomisi bango baproducteur, bakomi mpe bakame. Biso moko tokomisa bango, bayebi ke tokomisaka bango bongo. Aya ne producteur te. Nga Jide kaka lokola na posa ke non, nasala mpe filme na komona nga Jide na biso ya tia mwa tinda mwa larme ya bato bateka filme, basala boye, aye mpe akangisi mwa larme na ye. Lisolo na Jide, bamisa bacombien mpe na bacombien nanu mpona filme moko nde omona masolo baya bakumbela? Wana na bomi jeti wana. Solola ndenge bayaya wana bandoko ya mamosaka na bulo na bino, na cope na bino. Sikoyo omoni, ozonga na raison na yo, papa na ngai. Mosala tomosango ndeni moni exemple producteur mo aye vers nga Jide, Jide esalelanga filme, toya mobe nakomisi ye producteur oyo tokomisa bo baproducteur. Naoloba bayebi. Ebele baza baproducteur te, comprendre. Basala bacope na bango mosusu, amokopekela na bacomédien. Tokomisi ye producteur ya ngindi mpe atie mapeka likolo. Biso tokotikala kaka nde tokotikala boye, comprendre. Mpe baoreconnaître biso te, mpe baorespecte biso te. Mais ebele bazalaka baproducteur, comprendre. Ebele baa baproducteur, bawuta kuna mama musique, baye ti na mama théâtre. Ebele babandeli kaka nde na théâtre, na musique bakokóma te, mpo banano eloko te. Ozo comprendre? Jide arrive, alobi akoma producteur, puis na respecter bacollègue na baartiste, mpo nayebi souffrance ya monde oyo, comprendre. Jide abulaka lobi so Nzambe apesi makoki, asala ata chaîne moko ya télé ezali nikima mpona théâtre kaka, même na niveau ya Kine, même na niveau ya site. Naza na chaîne moko ya Jide uniquement ya théâtre kaka, mpona apesa bandeko na nga valeur. Mpe moto akofutaka aza na ye tie na chaîne wana, comprendre. Sauf kaka ke non, rediffusion nde namona te. Donc so olekisi premier épisode semaine oyo, semaine wana mona deuxième. Mokolo kobandela nde olongo chaîne na nga. Condition ya chaîne na ngai wana, soki Nzambe asungi nga na vie, comprendre, mpo napesaka baninga na ngai, napesa bango chance moto, naluka bazala ndenge moko boye, ndenge biso tu torêvaka tozala, parce que bachaîne na biso ya kino, souffrance, basi bakoso te. Question ya domaine na yo: différence entre personne na personnage. Oyo eza rubrique na ngai, natuna yango invité tuna yambaka. Mosu nayambi politicien, natuni question mwa suka concernant politique. Nayambi musicien, natuni question moko etali musique. Personne na personnage? Sikoyo Jide ndenge aza boye, d'abord personne eza ngai oyo tofandi na yo boye. Personne eza ngai. Jide aza papa bana na ye. Jide aza mwana papa na bango, yaya ya baleki na ye, leki ya baya na ye, comprendre. Jide nde ye oyo bofandi na ye. Oyo wana ekomaka, oyo ekomaka wana boye, atali nga na film exemple boye, naza voyou te, mais mwana ozwi rôle moko ya voyou to ya shege wana, ekomi personnage nalati. Donc nakomi nde shege to Jide akomi pasteur, mais en réalité moi je suis pas pasteur, comprendre. Mais bapesi nga rôle ya pasteur, na mikomisi pasteur. Nakomona bandi soki okopie pasteur, fa azala ndenge nini, atambola nini, alata nini, abima pasteur ezala ndeni, comprendre. Personnage. Personnage. Jide, rôle ojouer joueur, comprendre. Jide omo bula joueur, alata trop mapapa, asalela keti trop te, ni chaussure trop, alata trop survêt, trop gondo, trop boyeboye, ozo comprendre. Joueur naza bongo, azangaka mwa saki te, obotine eza na kati, lipapa na makolo, botine, ocomprendre. Wana soki ekomi barôle wana tomosala. Ajide mwana poto namoko ezwi, ah, mikili. Cheriki Mfwema. Basalelaka climat una climat oyo so nabeta babodi, fe nakota mpe bablouson, comprendre, fe nakota mpe bablouson, fe nasalaka mpe boye, fe nachange mpe mwa temps mwa moke, comprendre, nalongola lingala ya mboka, comprendre, nakota mwa bilene moko boye po esunga nga, comprendre, na sens wana, yango wana. Bien répondu, félicitations vraiment. Nasepeli na rubrique no, mpo banda na banda oleka baémission, nakutana wa boye nano te. Omoni boro so oyeba orépondre nango te, esopi yo mpe lisusu, esopi yo fort. Surtout bana oyo nabosani, tokomisa bato bapolite, tokomisa mpe bato baartiste, comprendre. Nga nazwi na ngai lifanto na ngai to nazwi petit na ngai to. Est-ce que casting vraiment existe nanu? Casting nanu existe na mboka na biso? Eza surtout mo bafilm ebele otala oyo tokomona totourne wana. Eza mpe basuccès mpe na poto. Eza mpe basuccès, totourne na baleki ya quartier ya baproducteur, na baleki ya baquartier ya bakolo film, ajoua te, arepeta te eloko moko te, mais puis vient na bango DG film entier mpo bakotia wana bien baartiste toka mike. Idéologie corps pour rôle, corps pour rôle. Mwana mwasi atindi nzoto en jeu mpo na rôle. Wana surtout wana babiloko biso totelema, nasala baémission moko boye, nayebisaka bato keno bato nga Jide, mais yo ojouaka deya bien na Kini, mais po tozala trop te. Pourquoi? Nayebisa bango ke non, na bandaka koboya baproducteur mpo naboyaka bafilm ya barelation. Naza mposa na ye na tourne, bapesi nga quelque chose, comprendre. Et puis nayebisa bango so otala nange ekoki bocomprendre ke Jide azalaka, comprendre. À part koloba bango, napesa bango mpe bane na nga, nayebisa bango moni fin ya 2016, si tosisa 2016 na 2017, en tout cas motu to aya liboso mpo atelema, aoriske vie na ye, mpo eza ta na nga, naloba yango déjà. Yango ekomosalama. Nzambe ka yebi. Qui est Aristote Kitambala? Aristote Kitambala amona na miso na nga banga. Aristote Kitambala acher mpo na nga, acher mpo na nga, aza meilleur ami na nga, aza ma famille. Donc ye fema elongwa kicamarade ekoma bafamille. Aza trop cher mpo na nga, asalaka trop. Kosalela moto eza kaka te kino okabela elamba to opesi mbongo. Aristote limisa nzosa lunette ma miso ebimaka pampamba. On comprend, donc c'est ça quoi. Eba mystique, hein? Aristote aza cher mpo na nga. Donc aza vraiment aebele mpo na nga, ama famille ebele mpo na nga. Bana olobaki no na vie, motu kaka te mpo akabela yo mpo oyeba valeur na ye, to mpo atindeli ota atindeli yo telefone to elamba to nini boye te. Comprendre, motu nde fa apesaka ko bamakanisi, idée jide fo sala boye, tobeta boye mpo vitalaka lobi ezalaka boye. Comprendre, eza Aristote Kitambala na Sarah la star. Osani Lux Pereira, ami Aristote. Voilà, na Lux Pereira. Et donc na bango nyonso wana, na Sarah la star, ami kaka ya Aristote Kitambala. Donc j'ai écouté bango, batikaka nga te na toli ya vie. Bango wana na sere nanga Anaveta Air France. Mwana mbere esalaka bien te. Ye atikaka nga te na Béatrice Ngunza la princesse na Hollande. Wana ezalaka reine. So omoni reine ya Hollande, après momomoni sikoyo Béatrice la princesse, mwana na ye, la princesse. Comprendre, ok. Sikoyo na Allemagne omona sikoyo Marlène Ngunza. Soki mwa moke boye, omoni sikoyo Karine Manesa, mama Nezosi Jide, kolela te, zwa papier mosusu, apangusa motoki. Oyebi koréaliser libanga makasi, eh? Donc oréaliser mpena libanga, omemi yango mpenza, otie mpena la reine, oye na princesse. Tani ozoréaliser libanga, Jide professionnel nambela telefone esala mwa bien. Yango wana vraiment. Donc na mbote nanga napesi na bawana. Et puis eloko na ngai, loba motu nyonso aza na posa Jide asalele publicité ya maison na ye, to alobela affaire na ye moko boye, to alobela nkombo na ye, to alobela eloko moko boye kaka ya ye ya vie oyo amoni ke non, eloko wana feka Jide moto alusu olobela nga, alobela yango po esala mpe mwa bien na ndenge ya temps. Topesa temps na temps, esala mabe te, boyoka zuwa te na bino bangunya na bato wana bana pusa nango. Tobengaka na code ya mboka kaka ndenge ezalaka: +243 89 740 42 82. Pardon, bandali mwana moki. Bandela baba. Na mutu. Bandela. Ndenge napesa nde privé na nga nzo. Babenga bazwi koko mo. Bapekisenga na mpe banimero na TV napesaka na ngai nakosa. Okosa. Maji na tatone wana na ngai nasala banimero boye, mais topesaka po eza boulot na nga. Donc bobenga na 200, na +243 089 et 89, pardon, 740 82 43, +240. 243. 243 89 740 82 43. Na suka ozwa Jide Iluwa ye moko, chef coutumier yamba bayemelaki telefone te. Toni yo te. Otuni kaka te so na marie te. Apelese comédien na ndimi keso. Omoi eloko vraiment, omoi mama obeneka mosinga makasi mosu. Natuna ye question, bolimbisa, tokata yango na montage epai ya papa Jean Marie, akataka bongo yango na montage. Natuna mutu kaka état civil, mais artiste asilika makasi. Bobole kotuna question papa. Sérieux, bamoins sérieux bakosala théâtre. Nakozwa yo état civil. Bakosala théâtre mpo bazwaka basi. État civil. Bakozwaka théâtre kaka. État civil. Okenono malema nga tubaka kaka bango. Papa, état civil. JD aza célibataire engagé. Célibataire engagé, hein? Nzela déjà aza na ye. Oui, mon eboso na bino azangi mama na kosi te, mona kosi na bafai na ngai, mama aza na ye. Aza na mboka bapro to aza na loko? Non, mama ya na motema. Mama azalaka na kini te, aka mpe na poto te. Mama aka motema, bolingaka motema. Kombo ne nani? Komone bebe na ngai, bebe na ngai. Moso place tozwaka bino yango, moso place tozwaka bino sikoyo yango oyo yo bulani misango, eh? Bongo na banga. Pesa kombo ne. Bongo na bango to na banga. Mama, yo kabila kombo na yo, soki ya yo te, loba. Étage ya suka. Kombo. Étage ya suka ko komona ngona. Donc. Étage ya suka. Oyo kuna yebisa ye boye, kombo na étage ya suka, chéri mosusu apo yebisa kombo na étage ya suka, sikoyo nde obwaka boye. Sikoyo ye moko ayebi ke non, ye nde komona étage ya suka, petite sœur ya Nzambe. Bwaka ndemo. Bwaka ndemo. Nga mpe. Yango Kitambala akufi na koseka biso epe nini. Koma momi na ngai, étage ya suka, petite sœur ya Nzambe. Bon, c'est pas un problème, basaki bana na sélection sélectionné na. Sa star, faut tobenga ye la star. Pas star. Ouais. Asala théâtre. Mwana star ya star. Asala théâtre. Mwana star. Asala théâtre. Ebanano ndeni aninga bafi basala théâtre na kotiela ndako te, na bale ndeni ifa mwasi fa azala na domaine. Te ndeni papa. Te, mwasi fa azala na domaine, nga mpe na domaine nga mpo tozala bien. Oui, fa azala na domaine, nga mpe na ndenge mabe te, na ndenge akaki. Est-ce que motema no esimba ozwa Gabriel, obala Gabriel, yo boyango? Wana basere nanga, napesi ye mpo te. Aa na jo na ye, nga na obali nde. Ah, ok, natuni exemple. Te, aa na jo na ye, nga na obali nde. Yosunga nzala eza théâtre te. Te, nabi bien na ndenge ya mabe. Oza na bana combien? Ngai nga papa bana, vraiment nga papa bana, na bana ebele. D'abord défunt manager atikelanga bana 3. Bana baza wapi? Hein? Ah? Te, moko aza na mare na bango na Matadi e na Angola, mwana suka Jojo, e mibale baza na bango kuna pa. Trois mabanga mo esala te. Trois mabanga nani? Ata mabanga mo esala te. Ono singa na baka Aristote Kitambala. Batie na garçon moko boye, kombo ne Thierry Kimfwe Mamazantomo, alobaki yo tanga kombo ne. Thierry Kifwema Mazantomo, nga kombo na nga Jidelo, chef coutumier. Bongo Nadine Kimfwema? Nadine Kifwema, mwasi ne. Grande sœur ya Thierry Kimfwema. Nadine Kifwema, nga kombo na nga Jidelo, chef coutumier. Merci. Nabwaka molenga mpe namibwakaka mo mpona milenga, nakolinga moto koleka nga te. Après ngai ezalaka Aristote Kitambala. Après soki tokima moko na bana nyonso. Merci Lux Pereira, merci Gloire Ngindu, Zebede Makaya. Petit nanga papa aza awa ya tout le temps, petit nanga papa soda makasi, artiste mpe. Nayebi ke ero na bandako kuna bato tu balingi baganga eloko. Un chroniqueur professionnel dans une chaîne professionnelle, devant moi un caméraman professionnel, entre ses mains une caméra professionnelle. Donc c'est une affaire de pro. Je sais que bino pe bolanda. Ah, devant un comédien professionnel, JD. Merci, comprenez que nous sommes arrivés à la fin. Portez-vous bien. Bye bye. Akutagawa. Ria, hey, vraiment nayebi te kwa. Yeah. Site na yo ekomi kosepelisa poto mobimba, Angola, Braza mpe Kongo Kinshasa basepeli, Abidjan bakotala yango, Paris mpe bakotala yango, États-Unis mpe bakomone ae sitango e ehp media, sitango kitoko e. www.ehpmedia.com, sitango kitoko na kotala ema. Ai ae ehp media, kindoki politique, chansi amani pista papa, ehp media e. Gordon Dudu Kembeli, Edo Amani, Gordon Dudu Kembeli. Ehp media, site oyo ya gayare, ae ehp media, tita gayare. EHP Media, sita gayare. Ae ehp media, kindoki politique, chansi amani pista papa, ehp media e. Nga nalingaka nanga ehp media, nga nalingaka nanga ehp media e.